zemi. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chérie, naokima nini yango mbangu boye? Eh papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te, pardon chérie. My baby, meliti. Baby, me waiting now. Baby, me liti. Baby, me waiting. What you better, my baby? Baby, me waiting now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo donc eye mabe tous abonnés donc bandeko na ngai ya poto, ya Afrique du Sud, ya wapi, tous abonnés Congo Check Check TV, toko makasi. Sibu Mutombo. Mobala mbinga. Pembe. Check, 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 check. Makambu. Makambu. Salut na balandi nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la Canona. Nalingi bino vraiment mingi, na profiter na pesa mon patron, mon boss, hein, papa Sibu Mutombo, mobali ya pembe. Ha, yo leki bango, boss moi sola bien ozo roi bango te. Na Freddy Chibangu wa Jetrad Masha Mumenu, nabosani te, Freddy Kasongo, nalingi yo mingi, nabosani te vie nanga Erkid Bamvoitu depuis London City. Kaka nde tomesana kosepelisa bino na kati ya Congo Check Check TV. Lelo tozobetela bino ba histoire kaka tomesana kobetela bino. Nazanga moko te na plateau, naza na mama José, po mama José nde vraiment ateyaka bien makasi na makambo oyo ezosalama na ba famille. Lelo histoire oyo tozobetela bino eza histoire vraie oyo eza ndeko na biso aza na besoin ya conseil, azoyeba te asala nini. Toza na ndeko na biso moko ya mwasi aperdaka déjà ba parents na ye, aza yaya ya liboso, atiaki vie na ye na balabala, bandeki kosala kindumba po atangisa baleki na ye classe. Eye ko arriver na moment moko boye, leo na eloko ezala na suka nango, ndeko na biso adecidaki il fallait atika vie ya kindumba. Ntango oyo ye atiki, aye kokutana na ndeko mobali mosusu. Ndeko mobali mosusu mpe alingi ye na bolingo ya solo, ake kolakisa ye epai ya mama na ye. Lokola mpe sango ya Kinshasa ebombanaka te, baye koyebisa mama bokilo ke mwasi wana abandaki kosala kindumba. Siko ekomi il fallait babalana. Mama bokilo aboya, abi mwana na ye akoki kobala mwasi oyo azalaka ndumba te. Yango toza na mama José na plateau. Lokola mama José ateyaka nanu bamama, ateyaka mpe biso bajeune, ameka mpe koteya sujet oyo ndenge ezali, apesa nanu conseil mpo ndeko na biso aza vraiment plus na besoin ya conseil mpo azoyeba te asala nini. Bonsoir mama José. Bonsoir mama Darling. Amona bafani tu bazolanda oyo balingaka mpe na mama José. En tout cas napesi balandi na biso nyonso, en tout cas mbote mingi vraiment na mosika bisika bazali nyonso. Napesi bango mbote, baoyo balandaka biso, baoyo basepelaka koyoka mama José na barecherche tozosala kaka mpo famille na biso ezala malamu, mpo mabaku bamosusu babeta bana na biso baye kokɔta na piège wana te. Yango tozopesa bino en tout cas merci mpo bolanda biso vraiment, bozala branché na chaîne na bino Congo Tek Tek, epai papa Mutombo Sibu oyo asepeli ke ngai mama José nakuta na bandako na bino, boyoka ngai mpo toyebana. En tout cas napesi ye mpe mbota na mosika, papa, mbota ebele bisika ozali. Merci beaucoup maman José. Na répéter encore sujet, peut-être mutu mosusu aye kokuta émission déjà na katikati. Sujet na biso eza ke ezalaki na fille moko boye, azalaki yaya ya liboso, baparent bazalaki te, azalaki obligé ya kobokola baleki na ye to batiaki vie na ye na balabala, banda kosala kindumba mpona konourrir baleki na ye. Eye koarriver ke adécider faut atika mosala wana. Ntango adécider atiki, aye kokutana na ndeko moko boye ya mobali, alingi ye mpe na bolingo ya solo, il fallait babalana. Ntango baprésenter epa mama bokilo, kaka nde sango na Kinshasa ebombanaka te, mama bokilo aye koyeba ke ndeko na biso wana azalaki ndumba. Mama bokilo aboyi libala wana. Lelo sikoyo nde tozoloba boye, libala ekomi na mwa kokoso. Ndeko mobali mpe vraiment to ya bolingo ndenge babandaki kovivre, abenga mwasi ne heure nyonso ekiti. Ndeko mwasi azoyeba te asala nini. Mama José, nayebi te lokola yo mpe oza na sagesse oyo Nzambe apesa yo, nayebi te soki okoki koteya ndeko mwasi mpe oteya na mama na biso. En tout cas mama Darling, likambo wana vraiment. Ezali likambo ya libala, ezali likambo monene ya motuya, kaka ndenge nalobaka ke likambo ya libala ezalaka likambo ya liseke te, ezalaka likambo monene. Biso nde tozwaka yango na ndenge tozwaki. Nayebi te ndeko wana abota na kindumba wana. Non, atikaka kobota te. Ngai nayebi ke mama bokilo nde nakoki koloba, biso nyonso toboti bana. Okoki komona totikala biso bamosusu tokola na basi ya bapapa, totikala mpe mwana mosusu akoki kokola baparent baza te, baparent bakufi na condition oyo bazali, eloko oyo akanelaka asala te, akomi kosala yango à cause ya pasi. Et puis bamosusu bazali, mama Darling, oyebi ye mpe te, oyo ozokanisaka mwana ya bala wana akoki kozala ndumba ke plus ke mwana wana. Ebele bana baza wao bahypocrite na banda komona mwana boye esere vraiment na église, mais akozala azolongola zemi, azosala kindumba wana na sese, yo oyebi te. Malamu mobala oyo ayebi, mais aza na souci ya babala ye. Mama José, na kati yo te. Mama wana bandaki kopesa baraison na ye, alobi mwana akoki kobala mwasi oyo ya ndumba te, ekoki kotombeki camarade ya mwana na ye moko boye na nde mwa mwasi wana alotambola kindumba na baboite na biso awa na ville, ayebi ye to déjà bima na ye, omoni te ke mwana na ye akozala na respect te na milieu ndeti ya baninga na ye, mpo on ne sait jamais. Mama wana eza raison ya koboyela libala te. Tika mwana abala mwasi oyo asepeli na motema na ye. Baerreur wana esalama mingi, kotinda bana na bamabala oyo alingi te, na mwasi oyo alingi te. Biloko wana nasi nalobi ke ezalaka ema. Soki moto asa tombe na bolingo na mwasi, même asa bota, tika ye kaka na nzela na ye, abala mwasi na ye oyo ye asepeli na ye. Okoki koboyeke mpo mwana wana aza kosala kindumba oyo boye na boye, wana eza raison te, mama, mpo yo mpe oza na bana, oyebi te bana oyo bazosala. Toza na bana mosusu oyo basalaka makambo même na classe, même na baéglise, toyebaka te. Mais mwana ya moninga, mpo oyo asepeli na ye, tika, ekoki kozala chance na ye abala mwana wana. Ekoki koboya mwana wa moninga ke mpo asali kindumba te. Eza na bato mosusu na ndako ya mabale, ngai namoni bazosala kindumba, azotambola na bakamarade ya mobali na ye, azotambola na bato ndenge na ndenge, mais aza na kati ya ndako ya libala wana. Mais libala wana ekufi ke mpo azosala kindumba te, kaka mpo mwana ntango mosusu ye wana akoki kozala mwasi ya vie na ye, oyo akomemela ye bonheur, oyo akokosalela ye makambo ya minene. Okoki koempêcher bolingo ya bato ke mpo mwana wana azali kosala kindumba te. Kindumba eza maladie te, mama. Bato mosusu basala kindumba oyo bakanela te na vie. Et puis bato oyo babetaka se te boyo boyino nde bayaka bana bango babandi kosala, ye moko aditrouve akomi kosala kindumba. Kindumba ezali lokola ke eza maladie te, eza bamakambo eyelaka bato. Mwana mosusu akoki kolebotama, ayebi teke ngai na kosala kindumba, amise trouve akomi kosala mosala wana. Mais omoni azwi volonté ke babala ngai mpo nalembi. Mama Darlinga, naza na témoignage oyo ngai nakopesa mama wana. Bandeko balandi, témoignage oyo ngai nazoyebisa bino eza baka oyo ngai mama José Mujenga nakutanaka na bango. Naza makambo ebele ya kosolola mpe koyebisa bino ntan na biso nde tolandaka ndenge mosala ezosalama. Ezalaki na mama moko aza kosambela na église catholique. Azalaki bamama oyo balataka nani wana oyo bakardaka bato, balakisa lokola baprotocole na église wana, bazalaka na nkombo babengaka bango na catholique wana. Mama wana, bango nde bazwaka baoffrande ntango messe esili ya ntongo, bazwaka baoffrande. Ezalaki na mwana moko azalaki tiele na ville na biso awa. Fille wana, baparent bakufa, atikali na baleki, basouffra na ndenge ya moke te. Mwana mwasi akomi kosala kitiele, abandi kosala kitiele wana na pasi. Mosala wana eza mosala ya pasi, ata ndenge bolobaka etiele eza pete te. Mwana nalobi mosala ya pasi, naza komela cigarette te, epesami na ngai namela cigarette mpo na malili na ntongo. Kosenga, nakomi kosenga, koyiba, nakomi koyiba na mosala wana oyo ngai nayebaki te. Sikoyo mwana wana azalaki na conscience ya ke mosala nazosala ezali mabe. Chaque fois na ntongo aza kokende na Sainte Marie oyo ezalaka na ville, akei atie mabonza na ye. Azwi ata bapesi ye dollar, 10 dollar, 5 dollar, euro, akozwa mbongo wana, apakuli nzoto mobimba, alobi: "Nzambe, longola ngai na mosala oyo. Ngai naza kaka na butu, nalalaka te, kaka nasala mosala oyo. Mibali nyonso bazozwa ngai na baoyo ya kisi, na baloge ndenge na ndenge, na bandoki. Nzambe na ngai, sunga ngai nalongwa na mosala oyo, mpo ngai nazosala, baleki na ngai baza na sika te, nafutelaka bango mwa studio na cité, nasala mosala oyo. Nzambe, esunga ngai." Batiele oyo bozolobaki bandumba wana, mwana wana chaque fois akei kotya mabonza wana na église na ntongo, atie badollar, atie bafranc congolais chaque jour, kaka na likambo wana. Eye kosala ke mama oyo amemaka mabonza ya ntongo, nzoka ayebaka mama wana azolongolaka badollar wana na baeuro, abombi, akei kotya oyo. Mokolo mosusu mwana aye, alobi: "Nalingi komonana na sango." Amoni basango na ntongo wana, ayebi sango: "Ngai naza na problème, ngai naza ndumba, nazosouffrir, nalingi mosala oyo te. Nayaka awa, natiaka mbongo na ngai awa." Sango alobi: "Mbongo ya natiaka 10 euro heure moko, natiaka 10 dollar heure moko, natiaka 50 selon ndenge bapesalaka ngai na mosala ya kitiele." Sango alobi: "Ah, lelo otie combien?" Mwana alobi: "Lelo natie 10 dollar." Sango abondeli, alobi: "Tomona na lobi." Ntango sango akeye, amoni mabonza ya dollar oyo bazoloba wana emonanaka te. Mwana ye, sango abondeleli mwana wana, alobi: "Ngai nakoki kopekisa yo mosala oyo sikoyo te, mpo naza na mosala oyo ngai nakopesa te. Nazopesa wo, ngai naza nango nde nazopesa yo. Nazopesa yo Saint Esprit, nazopesa yo idée ya bunzambe ezala kati na yo. Nzambe ya solo alongola yo na mosala oyo." Mwana akei, amoni mobali moko auti Swisse. Mobali wana abimi na ye deux fois. Troisième fois, mobali wana ya koluka ye kaka na mosala wana, alobi: "Nasepeli na yo, oza mwasi kitoko, ngai nalingi nabala yo." Mwana alobi: "Eh, ngai tiele, tala mosala." Alobi: "Namoni nyonso na mosala oyo osalaka, namoni omelaka cigarette, namoni oza mwasi, okomi makambo mosusu, mais ngai nasepeli nabala yo. Famille na bino eza wapi?" Bafamille oyo baboyaka bato, bafamille oyo balemba bato, baye komimonisa. Mwana akei, alakisi bango ke naza na mobali ya liboso. Alakisi sango, sango asambeli, atuni mwana mobali wana baquestion. Mwana mobali alobi: "Nalingi nabala ye ya solo." Sango alobi: "Biso toza mpona kobondela, toza mpona kozwa mbongo te. Kende na famille omonana." Mwana akei na famille, amonani Darling. Mwana mobali apesi mbongo, alobi: "Nazokende, nakosala tu mpo yo okende." Mwana wana abandi kokende na église catholique, akomi kosambela, akomi kosambela. Mobali atindaka te, mobali aye kotinda bamakambo nyonso, mikanda nyonso eye, bapesi mwana visa. Mwana akei Swisse na libala na ye na mobali na ye. Vie na ya mwana wana esukeli wana, mwana azwi vie mosusu. Yango nazoyebisa mama: tala, mwana mobali wana amonaki ye, azwaki ye na ndenge ya kitiele, mais le tala Saint Esprit. Mama, banga Nzambe, tala Nzambe ekozala mwana na yo, chance na ye ekozala mwana wana. Mwana bitike, ntango mosusu akozwa ye, Nzambe akoki kosala compensation na ye wana mpo mwana na yo azwa vie. Mais tala, yo ozoboyi garçon wana abali mwana wana. Tala mama oyo azalaki koyiba mbongo ya mwana wana ya bututu, mbongo ya mwana wana ya pasi. Sango alobi ke oyo nyonso azali kozwa mbongo oyo, malere oyo mwana aza koloba ezonga na ndako na ye. Mama wana, bana na baoyo bazalaki na mabala bazongele ye, baza kindumba yeye na ndako ya mama. Somo, somo. Yo lelo ozoboya mwana wana ndumba, liso ya Nzambe ezomona yo, bakoki kozongisela yo mpe. Oboye mwana ye, azala impoli na makambo mosusu ndenge tolobaka, mais koko oboya na likambo ya kindumba te, mpo oyebi ya cause mwana wana asaleli mosala wana te. Mama wana amonaki yango na ndako na ye, aye komona kaka même sango. Sango ayebisi ye ke tubela. Mama aye kolobaki: "Nazali kozwa mbongo wana, mais mbongo ya mabonza wana ezalaki muntu abondeleli yango na mosala na ye wana. Nazali kotia kaka mwa mungo moke mpo na kolakisa bato mosusu bazalaka na ignorance, même baza na poto wana. Mwana na yo aya akoki kobala na famille wana te. Famille wana nayebi mama na ye azalaki ndumba, famille wana bazalaka boye te." Mama akolanda wana te. Destin ya libala, Nzambe asalaka yango. Nzambe aza na ndenge atindaka bato babala bato. Tomona batiele kozala na mabala, tomona badanseuse bayaka poto, babala, babota. Batika mosala ya kidanseuse, batika mosala nyonso, bakomi bateyi. Tomona bato mosusu bazalaki bandumba, lelo bakomi bamama pasteur, bakomi kote ya bato, bakomi kosala mosala ya Nzambe. Kindumba ezali maladi ke ezali maba ke ekokotikala mwana na yo te, ezali ke ekozala non. Kindumba eza na bato batambolaka na ndenge mosusu. Tozomona basi ya mabala bazosala kindumba awa. Ngai okoki oyebisa ngai nini mama? Nazomona bazoyambola na miso na biso, omoni mama bobomba ngai. Tozomona bazosala kindumba. Okoki kokanela mwana muntu mpo azwa libala, azwa vie mpo na eloko wana te. Okoki koboya, Nzambe mpe alalaka te, akoki kozongisela yo kaka na ndako. Omoni mwana yo akei kobala mwasi mosusu, okoki kokota na ndako ya mwana na yo wana te. Omoni makambo mabe, olobi malamu nabala ata oyo azalaki ndumba oyo ngai namona, kekoya kobala oyo. Ntango mosusu yo mwana mobali, soki olingi mwasi na yo, convaincre mama na yo, zala na bolingo ya solo. Mama José, na kati te, problème mosusu eza ke la fille, ntango balingana ye na mobali, abetelaki ye vraiment le passé ne ndambo, ayebisaki ye te ke ya bandaki kotelema na ville. Eza par rapport ya makambo oyo bayaki oyebisa mama na ye, nde mobali apprendre yango epa mama na ye. Sikoyo eloko ekomi ke ekotisi mwa nungunungu na kati ya bolingo na bango. Na miniti oyo ekomi bon, ekomi nango mwasi nde alobi ke akomi koforce ya kobenga mobali. Bolingo ndenge ezalaki liboso eza lisusu bongo te. Ngai nazali kolobela mwana mwasi, Nzambe oyo tosambelaka azali monene. Mama, libala baforsaka yango te. Ntango mosusu ekozala nzela na yo te, mpo soki eza nzela na yo, mama wana alingi andima kaka carrément, akoki koya na bachemin nyonso wana te. Soki omoni eza oboye libala, soki eboyi, eza mokano ya Nzambe te. Soki okoki kobondela, soki oza mwasi ya prière, okoki kobondela, otuni mpe Nzambe. Ntango mosusu ekozala na yo ya yo te. Komipesa susike te mpo ezobenga ngai ete tika ye na mama na ye basala nzela na bango. Nzambe oyo apesi mobali wana alinga yo azali capable ya kotinda mpe mosusu oyo akotuna ke oza nani te, oyo akotuna ke mama te, abali yo na bolingo oyo ya solo. Bolingo ezalaka na matoi te, bolingo ezalaka na miso te, bolingo eza na soki omoni bolingo ekomi ezali boye, yebaka eza bolingo te, ekomi na baproblème. Bolingo ya solo ekangaka te, ezalaka kaka nyonso. Omonaki balobi olingi, nalingi mwasi na yo, nalingi bato basali songiso, omoni mobali atelemi alobi kaka oyo, yebeke yango bolingo ya solo. Soki omoni mwana mobali akomi kokenda na yo boye, mama, Nzambe azali chemin. Oza mwana moke, Nzambe akosala chemin mosusu mpo na vie na yo. Komekende na mbangu mbangu mpo okende komipesa te. Soki eboyi, eboyi nango. Nzambe na biso aza Nzambe. Yoka témoignage na yebiso oyo: mwana azalaki chel, eyebani me mobali awuti poto, atika basi ya modele na modele, amoni awo ya bana oyo basambelaka, oyo bamama na bango bakanga bango na bandako, me asepelaka na mwana wana mpe abala ye. Nzambe mpe asali vengeance na ndako ya mama oyo azali kokanga lipamboli na ye na mbongo na ye azali kopesa. Bandeko, Nzambe tozoyebisa bino azali Nzambe ya solo, asalaka makambo oyo elekelaka bato. Sika nzela ezali te, Nzambe asalaka nzela. Sika eloko eza te, Nzambe abimisaka eloko. Mayele ya bato ekoki kosuka, me ya Nzambe na ngai esukaka te. Bandeko, boyebake Nzambe azali, asalaka makambo, aza mili systeme, aza na systeme nyonso oyo akokosala bomoi ya motu. Komitungisa to jeune fille na ngai, zala mpenza mpenza na kimia. Nzambe ye moko ayebi ke pourquoi aboyi, apesi motema ya libanga epai ya mama wana. Merci beaucoup, maman José. Tokomi déjà presque na fin ya émission na biso lelo. Conseil na mama na biso azoboya libala wana, mpe conseil na ndeko na biso ya mwasi, mpe na ndeko na biso ya mobali. Mama, napesi conseil eza oza mama, oyebi okoki kozala mpe na yo ndenge osambelaka Nzambe na yo, tokoki kokondane mingi te. Yo moko oyebi mpe ndenge olobi na Nzambe ke bana ngai bakoki kobala boye te, bakosala boye te. Nzambe ya ngai alongisa yo na badecision na yo oyo ozwi. Mwana mobali, mwana nyonso, yokela baparent na yo, kosala na teti te. Ndenge alanda kaka mama azoyebisa yo, soki liloba ya parent eyokani na ya Nzambe, landa yango. Soki esimbami te, fo boya yango, mpo Bible elobi yango. Osala chemin mama asali oyo atinde yo, osala yango. Jeune fille, ndenge moko, zala calme. Nzambe ayebi mpasi na yo. Nzambe aza Nzambe abana bitike. Nzambe oyo tofukamelaka, mama, ata tosali mabe, soki ofukami osengi bilimbisi teke oza pardonne na makambo nyonso. Moto azalaka boye, Nzambe kuna asalimbisi yo na mabe oyo bamonaka ke esilaka te, me makila ya Yesu ekosukola yo. Nzambe akopesa yo libala mosusu ya kitoko. Yango nazopesa mpe na bandeko na biso oyo balandaka ngai, lokola mama Ebengo Lioni na Bonne na Allemagne. Mama, en tout cas Nzambe azala na yo elongo. Nazokende na ya Mushia, mama Thérèse na Bruxelles, mama na Belgique. Mama, Nzambe azala na yo, yaya na ngai, umela. Nzambe azala elongo na bino. Mama Héritier, tantine Mi, en tout cas Nzambe azala na bino nyonso elongo. Bana ndeko na ngai, bandeko na ngai bisika nyonso, nazopesa bino mbote mingi na nkombo ya Nzambe na biso oyo tondimeli. Merci beaucoup, maman José. J'espère bi ndeko na biso mwasi akolanda émission oyo po loba nanga vraiment Darling naza na besoin ya conseil vraiment. J'espère oyoki ndenge maman José alobi, ya malamu tozwa, ya mabe tobwaka. Balobi baforce nature te, surtout na makambo ya bolingo. Merci beaucoup, na remercier mwana mobali oyo azali na nsima caméra, Metitima. Merci beaucoup. Pourquoi pas na mon patron, mon boss, hein, papa Sibu Mutombo, mobali ya pembe aza te lokola bango kwa. Nabosani te Hercule Bamvoitu depuis London City, mon vieux Darling Love olela petit na oyeyo vieux na olela solisanga mponga mpe na soliso e osala bien makasi, hein. Tokutani kaka na mikolo ezoya. Check. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Chéri, naoki manini yango mbangu boye? E papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te, pardon chéri. My baby, Meliti. Baby, me waiting now. Baby, Meliti. Baby, me waiting. What you better, my baby? Baby, me waiting now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo don eye mabe, tous abonnés donc bandeko na ngai ya poto, ya Afrique du Sud, ya wapi, tous abonnés Congo Check Check TV, toko makasi. Sibu Mutombo. Mobala mbinga. Pembe.